Seigneur. C'est le prophète Jérémie Kabamba voyant. Nangi nayebisa mutu moko, koregretaka te mpo na mutu moko osalela bolamu azongisela yo mabe. Koregretaka te mpo na mibali ya baingrat. Koregretaka te mpo na basi ya baingrate. Koregretaka te mpo na baninga ya mitema mabe. Moninga moko avanda epa na yo, osala ye, na suka balukela yo. Na mabele oyo eza na rasa, bato mosusu bazokwa bamai ekufela mbwa. Nangi nayebisa papa moko, nangi nayebisa mama moko, tout autour na biso tovivaka na bamai ekufela mbwa. Mai ekufela mbwa, mopaya nde amelaka. Omonaka motu moko ndeko, nzoka aza ne ndeko te. Nangi nayebisa yo, à partir ya lelo, yeba bademo bazalaka tout autour na biso. Eza bato mosusu na vie, mosala na ye kaka kosala baninga mabe, mosala na ye kotonga, kocritiquer. Oyo nasambelaka, yo osambelaka na bacritique, osambelaka na kotonga. Mai ekufela mbwa, mai ekufela mbwa, mopaya nde amelaka. N'importe qui oki komela yango te. Nangi nayebisa motu moko, à partir ya lelo, oyo oza eza oyo Nzambe atinda ozala. Soki osalaka bolamu, osungaka, me bazongiselako kaka mabe, bato yango oyo osekaka na bango, na suka babalukeli yo. Zwa décision ya komivandela yo moko. Mwasi yango olingi oboma tolo ye, moninga na ngai nasenga mabe, ndeko asenga mabe, aza bato ba demi terrain. Eloko eboma na Kinshasa, na Europe, na Asie, na Afrique, basi ya ba demi terrain baleki ebele. Omoni basi oyo bobeta toto wana, basi ya bien na Kinshasa, basi ya bien na bomona bao na Facebook te. Bilongi ana bien, bomona na Facebook boyo, omona yango boye ti. Eloko eboma bafille ya Kinshasa, ba demi terrain basukolaka te. Bafille ya Kinshasa basukolaka te, babrosaka te. Oyebi, kala twanda babata mpo tosali te na bafille ya Kinshasa mpe basukolaka te. Bafille ya demi terrain, mibali ya bademi terrain, bafille ya bacoin. Yaya, osomela ngai unité te. Yaya, memanga ata na restaurant. Yo suko ete na memo na restaurant. Bato ya poto, bose respecte. Bafille oyo baza bafille ya demi terrain, bafille ya kanzenzenze, kalengula pipi, kalengule kabaka sambo, oyo akokweya lipa te agagner. Botika demi terrain. Mwasi faut sukola. Ata na poto eza basi mosusu basukolaka te. Ata na poto eza basi mosusu babosaka te. Dodoraka ebele, dodora ebele etinda mpo koma obimisa solo ya molunge. Toboyi mibala demi terrain, toboyi basa demi terrain. 081 375 27 94. Que le Seigneur Dieu.